Moko boye contre ex patron na yo, Kabose Bilembi. C'est comme si oza na rancœur moko boye pour la façon dont ozolobela Ferre Gola, parce que Ferre Gola mpe azalaki na orchestre avant okende pa Kabose. Mais quand tu as choisi quand même, parce que quand tu es un bon artiste, ntango ondimaki kokende kobeta pa Kabose, parce que osantaki mpe Banza London TV avec Debrino original. Na kobeta pa ya moto ozotanga kombo te, amviyanga bazonga na BRTV, ye na Kikizo wana ya koleka nanga na émission. À l'époque nanga pa Gode Lofombo, babenganga mpenza yaya yaka bosala na bambembe, nga nasala te sete. Banza London TV avec Debrino original. Nga nasala te sete, ye bozala bambembe, nga nasala te se na orchestre te. Bazonga mbaa moko naya na rep na bango efili, bafandisanga yaya yebana lelo akoti orchestre. Tala lobi mamonga ne patoni ko na RTG a présenter ngai ke na okende Lwanda, nazwi ye boye boye boye, ocomprendre? Voilà, bango bamviyanga ngai, ocomprendre? Banza London TV avec Debrino original. Ela ndule na niveau na bwakela na kiti na mona vie mabengama non yo mafuko fo mibengama na roi. Ndaka esanga, ndaka eza elaka, promesse. Roi eza nde tomonaka king, mokonzi, oza comprendre? Donc oza mokonzi ya elaka. Banza London TV avec Debrino original. Toza na bon terme, baa bamasa basalaka boulot bien, que vive la musique congolaise. Bamasa basalaka boulot na bango bien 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 bien, nalingaka bango bien, tosololaka bien kitoko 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 kitoko, toza bien, toza bien oyo tout. Mesdames et messieurs, bonjour. Aujourd'hui, dans notre émission Tolobela Nyonso avec Nadia GB, on va recevoir pour vous un artiste musicien. Avec cet artiste, on va parler de sa carrière artistique, c'est vrai. Il n'est plus à présenter dans le monde artistique. Parce que bayebi, parce que asala sala sala déjà, aza ya lelo te, aza ya kala na kati ya monde musical. Mais avant cela, je salue d'abord mon boss de Bruno Original. Je vous salue, papa. Je salue De Best qui est le caméraman très expérimenté. Je te salue, ingénieur Manassé Bouita, je te salue aussi. Je dis bonjour à notre cordon Laurent Fabrice, je te salue. Ingénieur Fils Dieu, je te salue aussi. Abonné na biso nyonso ya Dembanza London TV. En tout cas, je vous en supplie, abonnez-vous massivement na Dembanza London TV. Vous ne serez jamais déçus. Hein? Bino moko boyebi ke na émission oyo Tolobela Nyonso avec Nadia GB, il y aura que de bonnes choses nde ebimaka na kati émission oyo. Alors ekosala biso bien soki boke kaka na mwa j'aime, place moko ya mokie, vous cliquez seulement na j'aime wana, ekozala bien. Donc soki okoti na émission, os'abonner, otali mpe émission, ocliquer mpe na mwa j'aime wana, ekosala bien makasi. Bino moko boyebi ke émission oyo toyambelaka bino baartiste, bapoliticien, bapasteur, baartiste comédien, bamusicien, bajoueur, toyambaka bato nyonso tu. La fois passée toyambelaki bino pasteur Mokuna, boyebi masolo nini tobetaki na bango. Donc na émission oyo tosololaka nyonso. Voilà pourquoi eza Tolobela Nyonso avec Nadia GB. Là, je salue encore Yvette Yaya, balobi moto moko bien. Guy Basket, je te salue, merci beaucoup Guy Basket. Balobi Soleil mwana nelaka, un artiste de mon pays, ayevaka ne na bakenya wana. Soleil, bambote, bonjour na yo. Chaleur, Chaleur, mbote, bonjour na yo. Askin, bonjour à toi aussi. Ah, bato nyonso balandaka de Mbanza London TV, abonnez-vous massivement na de Mbanza London TV, vous ne serez jamais déçus. Alors il est là dans notre Banza London TV avec Debrino original. plateau, l'artiste, bonjour. Aske wana obwaki wana nani? Aske nani? Bonjour. Ah. Je vous ai dit bonjour. Mission nango ozobwaka baske kamusinga ya mwa mama nda obwa nanga koya. Bonjour, ndeni? Tu as un problème avec Asker? Nayebi ye te, ah. Mais nga nazopesa bato na nga bonjour. Asker nani? Mais tu ne connais pas? Attends, s'il te plaît. Aza nani? Est-ce que toi tu dois savoir bato nyonso nga naopesa bango? Asker nobwaki, nayebi ye. Napesi par exemple Asker nayebi ye. Chaleur. Asker nayebi ye, oyebwaki na émission mpo oyambi Rwanda ko obwaka asker. Bato ya collègue ozobwaka bango apwani, bato ya collègue. Napesi mwana nelaka mbote, olobi te mpona nini? Yo bongo Gi Basket, napesi ye mbote. Ivete ya Patience na mwisi. Nalobi Askin obwaki ye awa pourquoi? Oyo eza émission na ngai, so oyambi Askin akobwaka ngai. S'il vous plaît, s'il vous plaît, artiste, c'est mon émission, j'ai droit de dire bonjour na moto nyonso nalingi. Je pense que c'est ça, non? Ezobeba. Bonjour ma sœur, tosolola mambo ya Rwandaka. Voilà, ce qui moi ezali omeka mpe kopetela biso, parle-nous de toi. Ouais, donc bonjour na internet et tout, bonjour na monde entier. Appelez-moi Paracommando, Paracommando, Amela Grenado. Appelez-moi Paracommando. Mbote na ya Dada Ngwabana, mbote na Fiskelele, mbote na Trésor Pembele le Mbatable, mbote na Natacha Gola Tantine Kukabu, mbote na Showman Kukabu, mbote na Don King Tombo, Moussa Kansai, famille royale, Rwanda Kayeyo Paracommando, mbote na Plein de Grâce Nesha Pindi, mbote na Charlène Chalamama na poto wana. Voilà quoi. En tout cas, Rwanda kazani kitoko, napesi ba guerrier ya Ferre Gola na ndenga Luanda, Héritier Mvoama ainsi que bana tu oyo balingaka Ferre Gola, mbote ya trop quoi. Rwanda ka ye, Rwanda ka abandini na ba orchestre ya ba quartier. Rwanda ka abwaki na bangiringoto muzika, abeti na orchestre ba quartier Ngiringoto pa président Magen, abeti na staff London, apesi bana Ngiringiri mbote. Rwanda ka tanga longo wana ye pa président Godé Lofombo, papa wa botinga c'est Godé Lofombo. Moto akotisanga studio ya liboso na vie na nga, moto abimisanga na ba 2004 2005, tosalaka single moko boye ya désenvoûtement, donc ya Honori na mwana yango moto ebimisaka Rwanda ka. Pa Rwanda ka longo wana ye pa président JDT Mulopwe na bamasa na nga bemani badinara. Donc napesi vie na Héritier Mvuki mbote, tozalaka sere wana na la crèche na victoire wana. Ntango na longwe wana, naoya pa ya Kabose Bulembi ya Kotumba national numéro 1 Nzelelesa Kisasa. Nakomo évolue na Kabose, tozo évolue, tozo évolue na yo mona ebanda osimba susu te, na se retira na nga. Na minute oyo nazo informe bana monde entier, naza na studio, nazosala maxi single Le Temps de Sacrifice. Attention, mauvaise haleine, danse à bazoke zoya, la danse la plus facile, ça se passe à Machan. Voilà quoi, naza na studio. Le 20 septembre toobwaka déjà teaser na biso quoi. Na temps ba dédicace, donc oyo to alinga bima, abenga na +243 81 89 72 958. So obengi, okoyamba Anderson Chimi na Ordre du Léopard autorisé atiwe, okoyamba Zakari Mwamba, Petit Zacle ya Lingala Facile, mon manager wana. Sikoyo bokokoze, bokoyeba ndeni bokosala mpo bima maxi single. Voilà, merci. Voilà, biso mpe topesi Emani Macron mbote. Bonjour na yo Emani, nazwaki koli malgré oyaki okutaki nga te, nazalaki te, mais merci vraiment, esali nga bien, ekoki nga makasi. Emani, merci beaucoup. Alors artiste, yo obeta epa Kabose, c'est vrai, okenda ba orchestre oyo otangi wana, bato mokili momba bayebi yango déjà, mais omarka mpe beaucoup plus epa Kabose. Mais na baintervention na yo nyonso mikolo, na baémission na bainternet, tozoyoka ozolobelaka affaire, ozobeta lisolo afale, ozomartele vraiment mingi sur Kabose te, ozomartele kaka sur Ferre Gola, Ferre Gola. Qu'est-ce qui se passe? Oleka mpe kuna ou bien ndenge nini? Non, Jésus de nuance, Paul Zouria. Gaulois, bagladiateur, tout boyebi ke single na biso ezobima lelo, single 0. Tozobwaka déjà mwa champ moko wana, bokende oclique, boclique, bokota na page ya Papa Hervé, ye mei Papa Hervé. Donc mpona question tuninga wana, c'est normal. Jésus de nuance aza vie na nga ngiringi. Namonaki collègue alingaka déroute, asali Papa Hervé atalaki na baconfinement, avandi, amoni bato baconfine, Papa Hervé asaleli bango acoustique. Kolanda eloko eza mabe te, eloko ya bien. Balanda biso mpe, totalaka basport, bavie tuna mombafu, tolandaka bango. Nakoma lokwa vie tuna, nakoma na niveau ya vie tuna, nakoma na niveau ya Bill Clinton, ozo comprendre? Totalaka yango, mais sikoyo tolandaka nde mabe te. Tokoma kofinga Small Makintosh, tofinga tuna mombafu, tonafinga Tutu Kaluchi te. Collègue, erreur na eza nini? Atala acoustique eza bien, azwi mutu moko ya libumu monene oyo azali pa président Ferre Gola, tobengana ye, ozo comprendre? Donc azwi ye, atinaka na bere baleka mpa baconfrère na bino Papi Mboma, kofinga président Ferre amelaka diamba, kofinga président Ferre abeta batatu. Yango na ese collègue na beyembelo ya kala ya bakota babakongo, bana bakongo, boexcuse nga. Quand tu parles des collègues, est-ce que mais avec éclaircir biso? Na temps ya kotanga komba motu te, solingo oyeba okesonga na uta. En plus, tala bainternet, okocomprendre collègue c'est qui. Na temps otanga komoni awa te, ozo comprendre? Mais Kabose fit ton ex-président. Non, président na ngai eza Godé Lofombo, bendela Congo Love Story. Omoni, eza na papa boti yo na papa mobokoli. Omoni, bato otanga wana bamviyaki ngai, bazwaki ngai, babokola ngai, me bakoki charge na ngai te. Kobokola mutu, charge ya mutu eleki ya batterie, akoka te. Ale yango nalongwa na ngai, ocomprendre? Question tuninga, pourquoi nazolobela si Papa Hervé? Papa Hervé avie na ngai ngiringiri, tozalani na banyangara. Depuis kala kala, senga aza na barumba de jeune. To namoni mutu moko boye oyo aza te na niveau ya chante, aa niveau na succès te, niveau ya mapangu te, niveau ya stabilité te, mpo collègue aza moto ya baflat, coureur de jupon, kobima na bachroniqueuse, kobima na badanseuse. Yango akoma down, ayoka na su te. Bana tolongwa ameka mpe na Papa Herve, bakosala déconfinement. Tala niveau matumboli, déconfinement bokona osala yango, bakosala yango na Inter Matonge. Bapesi bango salle moko de fête. Babosanaki Papa Herve asala borne ya confinement na pale na ye. Omoi Papa Herve asala bor wana, tucheze tuche wana, salon ba Mathias. En tout cas, naosenga na collègue, obukana te, yaka bapesa te esika moko olala, parce que oza na nini mabele, bastratégie boka nango to wana, affaire mangulu ya nini na petit na Bumba basiste wana. Toyebi je na bino tout, ozo comprendre, boza na eloko te. Papa Herve na bandala na 35 mapango. Yo ata nayebi yo bien, obombelanga kar na notambola na yo, ocomprendre, otya balimba ba 5000 francs, basuka 5 $, oboma pompe yango na longo orchestre, nabeta générique ya bébé, ça va. Yani bafutelo minerva, balingi tozwa, tosala na clip na 20 mai, mais bapromotion yango te, bafina likolo ya ketch. Ketch, c'est quoi? Voiture ya ketch eza na niveau na nga Rwandaka, mais yo leader okendaka bapoto, ojalousanga mpona kar. Voilà, yango na longwa nanga mpona Papa Herve, nakokotela eti na suka. C'est mon vieux. En plus nazala na batrésor pembele, baya dadango ya bana badani Muzongo, nazala na Papi Sapo, chef de ville. Talaka senti na bamwa Fanta Fofana. Donc Ferre Gola déjà na makila, voilà. Mais Rwanda, si on te comprend bien, c'est comme si oza na dent moko boye contre ex patron na yo Kabose Bilembi. C'est comme si oza na rancœur moko boye pour la façon dont ozolobela Ferre Gola, parce que Ferre Gola mpe azalaki na orchestre avant okende pa Kabose. Mais quand tu as choisi quand même, parce que toi tu es un bon artiste, ntango ondimaki kokende kobeta pa Kabose, parce que osentaki mpe ke pa Kabose aza mpe na bato moko boye ezofaire voir que c'est un artiste. Nakenda kobeta pa ya moto ozotanga kombo te, amviyanga bazonga na BRTV, ye na Kikizo wana ya koleka nanga na émission. À l'époque nanga pa Gode Lofombo, babenganga mpenza yaya, yaka bozala na bambembe. Nga nasala teste te, nga nasala teste te, yaya bozala na bambembe. Nga nasala teste na orchestre te, bazwanga mbaa moko naya na rep na bango efili, bafandisanga yaya, yebana lelo akoti orchestre. Tala lobi mamo ngane mpa tuni ko na RTG, aprésente ngai ke na okende Lwanda, nazwi ye boye boye boye, ocomprendre. Voilà, bango bamviyaka ngai, ocomprendre. Mais natali ke esimbi te, na longwe na ngai, aza vie na ngai, tokabwani na boulot. Moi, j'ai fait mon chemin, quoi. Voilà quoi. Danse à Bazoké Zoya, la danse la plus facile. Tenez-vous prêts, le 20 septembre, tozobwaka déjà teaser na biso. Tenez-vous prêts, quoi. Boya mbango, nazosengaka basoutien, batutu oyo basoutenaka bamusicien, batutu oyo bamese na makasi, bosoutenir Rwandaka, artiste na bino. Eza premier mwana nazobota, le temps des sacrifices. Donc tozobwaka nanu danse à Bazoka. Deuxième son eza Mapoko Mai oyo ekoya wana, tokobwaka yango. Deuxième son tokobwaka yango, quoi. Le 20 septembre nde tozobwaka teaser na biso ya danse ya Bazoka, voilà. Voilà Guy Basket, ye moto soutenaka vraiment baartiste. Danse ya Bazoka ezoya. En tout cas, soki botali mpe mopanzi ya Rwandaka, ekozala bien makasi. Dis-nous d'abord, pourquoi le nom de Rwanda? Rwandaka, merci na Gode Lofombo, bendela Congo, via memanga na Braza Ndule moko boye, papa nanga Gode Lofombo, leki ya Shora Mbemba. Napesi bana Bumbutu mbote, bana Selemba mbote, vie nanga Shora Mbemba, kulu muntu bakulu basisa mwana bino yo bino bosalanga mpo banveye ta lelo mobotelanga baproblème. Donc Gode Lofombo amemanga na Braza, royaume eza na Brazzaville, royaume naka niveau tobetela ndule na niveau nabwakela na kiti nango na vie mabengama. Non, yo mafuko fo mibengama na roi Ndaka, esanga Ndaka eza elaka, promesse. Roi eza nde tomonaka king, mokonzi, oza comprendre. Donc oza mokonzi ya elaka. Donc roi Ndaka esanga Ndaka eza elaka. Nazwa mpo namonaki eza bien, elaka ezopromettre, promesse na bikombo eza bien, nazwa na lata yango quoi. Voilà quoi. Donc plus tard, plus tard, plus tard, bientôt danse à Bazoka, tenez-vous prêts, la danse la plus facile, ça se passe à ma chambre, voilà. Et c'est quoi déjà ton vrai nom? Pardon? C'est quoi déjà? Ah, mon vrai nom, c'est Keti. Oyo kombo ya famille, hein. Kombo ya famille, c'est Keti, kombo mama botelanga Keti, voilà. Voilà, tino relation nini entretenaka na baanimateur nyonso tu ya Congo, toloba Kinshasa te, parce que toza na République démocratique du Congo. Relation nini entretenaka na baJohnny Membe, na baRiti Nzele, na baJamaïque? Baza ebele, baza ebele vraiment. Ouais, toza en bon terme. Baba masa basala boulot bien, que vive la musique congolaise. Bamasa basala boulot na bango bien, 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 bien. Nalingaka bango bien, tosololaka bien, kitoko, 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 kitoko. Toza bien, toza bien. Oyo tout asalaka mosala bien, donc nasepelaka na ye, nayibi ata mwa mayele mo nde nazobwakela masa obwaka bien. Mponga natalaka nanga bavie Cuna Mombafu na Sport Macintosh, comprendre. Mais bamasa tu na question tuni, nga nalingaka bango tu, tosololaka bien, toza bon terme, voilà. Voilà, comme à l'accoutumée. Coutumier, toyebi vraiment artiste musicien Rwanda. Kasi c'est possible kosalela biso eloko moko, baabonnés na biso nyonso ya Dembanza London TV bacomprendre que nous avons un artiste musicien na plateau na biso. Nayoki posa kofiba eloko ya mwa sucre, nayoki posa kofiba eloko ya mwa sucre, bonbon, chocolat, bazoka iyaya, bonbon, chocolat, bazoka. Ça se passe comme ça, toke. Nayoki posa kofiba eloko ya mwa sucre, nayoki posa kofiba eloko ya mwa sucre, bonbon, chocolat, bazoka, namela miel yaya, bonbon, chocolat. Mikolo towana danse ya bazoka, la danse la plus facile. Tenez-vous prêt, attention, mauvaise haleine. Towana bafille ya minoko solo, bacameraman ya minoko solo, donc Apparemment, tu as des problèmes avec des gens ou comment? Oyale bazoka te, apusana pembe na chéri te, oyale chingome te, kozala presse kosolola na bato te. Zwa somba bazoka, siya bazoka, epesaka saveur na munoko, elongolaka solo ya munoko. Totafuna bazoka, tolia bazoka. Ça, c'est la nouvelle danse. Hey, deux fois te. Oyo eza bakiname, oyo eza bachaliser. Ça se passe à machante, ok. Danse ya bazoka, tokolia bazoka. Bravo, bravo, bravo! Danse ya bazoka, ouais. Danse ya bazoka ezoya. Tenez-vous prêt, tenez-vous prêt. Na eloko mosusu wana obeta mapoko mai, poko poko, danse ya mapoko mai, tokobina mapoko mai. Dendo, eloko nasali mikolo ya dendo, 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 bamama dendo, mama na biso aza na dendo, dendo, dendo. Est-ce yo oza na dendo, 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 mama dendo ezoya? Vraiment, un artiste aza na biloko ebele. Je vous avais dit que c'est un artiste très talentueux, hein. Aza vraiment na batalent ebele, mais pourquoi ne pas kosala kaka orchestre moko? Bamosusu peut-être baza na mposa former mpe bango. Te, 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 orchestre eza pasi na biso, orchestre eza pasi, eza charge. Orchestre na biso ya blague te. Nga na wana bapetits na ngai, donc bapetits na ngai bafantôme, baza trois filles, trois garçons. Yango tosala bango clip, voilà quoi. Donc orchestre sikoyo te, tobimisa na plan, totala ndenge epesela quoi. Po ebele batalent nyonso ozofandisa ngo epa na yo moko, vraiment. Non, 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 orchestre eza pasi, ma sœur, orchestre eza pasi, kosala blague te. Omoni manager na ngai na Autriche, Thémologie Peuple Mundibu, Thémologie, Thémologie Peuple Mundibu, Thémologie Peuple Mundibu. En tout cas, soki eloko mosusu ya likolo, merci. Baconseil ozopesa ngai, Eva Mwari, Saint Esprit, Eva Mwari, Mère Tabu Fatu, top modèle, baza ebele, baleon Mboma, mokonzi ya Autriche, bayesinga Rwanda ka kosala orchestre te, komeka kutu te. Oza comprendre, batrésor pembele, le mbatable, babi kosala orchestre te. Donc wana kosala orchestre te, nanosaka bason na ngai. Donc nde nabeti eloko na obimisa yango ya mibale, daso mapoko ya dendo ezoya. Est ce que yo oza na dendo, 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 mama dendo? Est ce que yo oza na dendo, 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 dendo? Ça arrive, hein? Préparez-vous. Voilà, bino moko bomoni, artiste aboyi na ye abima aventurier epa bana bato ke aza na bato, aboyi akosala na ye orchestre sikoyo te. Bino bato botunaki, parce que j'avais annoncé quand même na baabonnés na biso ke tokoyamba yo. Balobaki, bato mosusu bakomelaki, toza na besoin to intégrer groupe na ye. Aza na groupe te pour le moment. Oh, bazali bakota orchestre? Oui. Kasi eza pasi bina file yebisa ye ngai ke wandaka, nazomona pasi awa, nayebisa yo full boss. Ige, Ige alembi, Ige etaka azoloba na bino alembi, boza comprendre. Ige aye makasi, keba Ige, Ige aye makasi, Ige alembi. Merci beaucoup, artiste. Alors tokomi kokoma vraiment na suka émission na biso. Soki okoki kotala caméra na biso ya Dembanza London TV na maboko ya The Best, otangeli biso. Elle est The Best. Oui, 7 étoiles The Best. 7 étoiles The Best, 7 étoiles. Donc esali na yo na oti, bozomona na palais, Thémologie Peuple Mundibu, Léon Mboma, mokonzi Autriche. Si ozomona nga boye, eza grâce à 7 étoiles. Donc 7 étoiles ye wana, fo bokipaka mpe 7 étoiles. Bana Autriche, Eva Moire, Saint Esprit, yo yebi nde tozokoze. Léon Mboma, Léon Mboma, 7 étoiles ye wana. Donc 7 étoiles ye moto azobimisanga kitoko boye. Dendo, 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 bamama dendo, Winnie Mayemba aza na dendo. Est ce que yo oza na dendo dendo? En tout cas, dendo, j'espère que mama na biso aza na dendo, mama na nga aza na dendo te. Wana eza deuxième son, napesi bango, apesi elengi. Trésor pembele ya esm ya dadango ya bana, le maître de votre maître, Berado, prince des Zamunda. Berado, prince des Zamunda. Toke dendo, mama dendo, Fifisi oza na dendo dendo dendo, bamama dendo, bomba botongo oza na dendo, dendo ezoya, préparez-vous. Vraiment, dendo ezoya, bon, c'est préparé parce que ezoya na makambo nango. Alors soki toyebi otangela biso trois animateurs ya mboka na biso oyo yo mo vraiment ozala so otala, olobi non, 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 non. Banza London TV avec Debrino original. Gaulois, bagladiator tout, boyebi ke single na biso ezobima lelo, single 0, tozobwaka déjà mwa champ moko wana. Bokende ocliquer, bocliquer, bokota na page ya papa Hervé, ye mei papa Hervé. Donc mpona question tuninga wana, c'est normal. Jésus de Nias aza vie na nga ngiringi, namonaki collègue alingaka dérouté, asali papa Hervé atalaki na baconfinement, avandi, amoni bato baconfine, papa Hervé asaleli bango acoustique. Kolanda eloko eza mabe te, eloko ya bien. Bana na biso mpe totalaka basport, bavie tuna mobafu, tolandaka bango. Nakoma lokwa vie tuna, nakoma na niveau ya vie tuna, nakoma na niveau ya Bill Clinton, ozo comprendre? Totalaka yango, mais sikoyo tolandaka nde mabe te. Tokoma kofinga Sport Makintosh, tofinga tuna mobafu, tonafinga Tutu Kaluchi te. Collègue, erreur na eza nini? Atali acoustique eza bien, azwi motu moko ya libumu monene oyo azali pa président Ferre Gola, tobengana ye, ozo comprendre? Donc azwi ye, atinaka na berere, baleka mpa baconfrère na bino Papi Mboma, kofinga président Ferre amelaka diamba, kofinga président Ferre abeta batatu. Yango na ese collègue na beyembeno ya kala ya bakota babakongo, bana bakongo, boexcuser nga na Quand tu parles des collègues, est-ce que mais éclaircir biso? Na temps ya kotanga komba motu te, solingo oyeba orchestre nga na uta. En plus, tala bainternet, okocomprendre collègue c'est qui. Na temps otanga komoni awa te, ozo comprendre? Mais quand aussi fit ton ex-président. Non, président na ngai eza Gode Lofombo, bendela Congo Love Story. Omoni, eza na papa boti yo na papa mobokoli. Omoni, bato otanga wana bamviyaki ngai, bazwaki ngai, babokola ngai, me bakoki charge na ngai te. Kobokola mutu, charge ya mutu eleki ya batterie, akoka te. Ale yango nalongwa na ngai, ocomprendre? Question tuninga, pourquoi nazolobela si papa Hervé? Papa Hervé avie na ngai ngiringiri, tozalani na banyangara depuis kala kala, sengaza na barumba de jeune. To namoni mutu moko boye oyo aza te na niveau ya chante, aa niveau na succès te, niveau ya mapangu te, niveau ya stabilité te, mpo collègue aza moto ya baflat, coureur de jupon, kobima na bachroniqueuse, kobima na badanseuse. Yango akoma down, ayoka na su te. Bana tolongwa, ameka mpe na papa Hervé, bakosala déconfinement. Tala niveau matumboli, déconfinement bokona osala yango, bakosala yango na Inter Matonge, bapesi bango salle moko de fête. Babosanaki papa Hervé asala borne ya confinement na palais na ye. Omoi sika papa Hervé asala bor wana, tucheze tuche wana salon ba Mathias. En tout cas, naosenga na collègue kobukana te, yaka bapesa te esika moko olala, parce que oza na nini mabele, bastratégie bwaka nango to wana affaire mangulu ya nini na petit na bumba basiste wana. Toyebi je na bino tout, ozo comprendre? Boza na eloko te. Papa Hervé na bandala na 35 mapango, yo ata nayebi yo bien, obombelanga kar na notambola na yo, ocomprendre? Otya balimba ba 5000 francs, basuka 5 $, oboma pompe yango na longo orchestre, nabeta générique ya bébé, ça va. Yani bafutelo Minerva, balingi tozwa, tosala na clip na 20 mai, mais bapromotion yango te, bafina likolo ya ketch. Ketch c'est quoi? Voiture ya ketch eza na niveau na nga Rwanda ka, mais yo leader okendaka bapoto, ojalousanga mpona ka. Voilà, yango na longo nanga mpona papa Hervé, nakokotela eti na suka, c'est mon vieux. En plus nazala na batrésor pembele, bayadadango ya bana badani muzombo, nazala na Papi Sapo, chef de ville, talaka senti na bamwa Fanta Fofana. Donc Ferre Gola déjà na makila, voilà. Mais Rwanda, si on te comprend bien, c'est comme si oza na dent moko boye contre ex patron na yo Kabose Bilembi. C'est comme si oza na rancœur moko boye pour la façon dont ozo lobela Ferre Gola, parce que Ferre Gola pas azalaki na orchestre avant, OK, pas Kabose. Mais quand tu as choisi quand même, parce que toi tu es un bon artiste, quand on dit maki kokende kobeta pas Kabose, parce que osentaki pe que pas Kabose aza pe na bato moko boye ezo faire voir que c'est un artiste. Nakenda kobeta pa ya moto ozotanga kombo te, amviyanga bazonga na BRTV, ye na Kikizo wana ya koleka nanga na émission. À l'époque nanga pa Gode Lofombo, babenganga mpenza yaya, yaka bozala na bambembe. Nga nasala teste te, nga nasala teste te, yaya bozala na bambembe. Nga nasala teste na orchestre te, bazwanga mbaa moko naya na rep na bango, efili bafandisanga, yaya yebana lelo akoti orchestre. Tala lobi mamo nga ne pa tuni ko na RTG, aprésente ngai ke na okende Lwanda, nazwi ye boye boye boye, ocomprendre? Voilà, bango bamviyaka ngai, ocomprendre? Mais natali ke esimbi te, na longo na ngai, aza vie na ngai, tokabwani na boulot, moi j'ai fait mon chemin quoi, voilà quoi. Danse ya bazoki ezoya, la danse la plus facile. Tenez-vous prêt, le 20 septembre tozobwaka déjà teaser na biso. Tenez-vous prêt quoi. Boyamba yango, nazosengaka basoutien, bato tu oyo basoutenaka bamusicien, bato tu oyo bamese na makasi, bosoutenir Rwandaka, artiste na bino. Eza premier mwana nazobota, le temps de sacrifice. Donc tozobwaka nanu danse ya bazoka. Deuxième son eza Mapoko Mai oyo ekoya wana, tokobwaka yango. Deuxième son tokobwaka yango quoi, le 20 septembre nde tozobwaka teaser na biso ya danse ya bazoka, voilà. Voilà Guy Basket, si on tosoutenaka vraiment baartiste, danse ya bazoka ezoya. En tout cas, soki botali mpe mopanzi ya Rwandaka, ekozala bien makasi. Dis-nous d'abord pourquoi le nom de Rwandaka? Rwandaka, merci na Godé Lofombo, bendela Congo via memanga na Braza Ndule moko boye, papa nanga Godé Lofombo, leki ya Shora Mbemba. Napesi bana Bumbutu mbote, bana Selemba mbote, vie nanga Shora Mbemba, kulu muntu bakulu basisa mwana bino yo bino bosalanga mpo banveye ta lelo mobotelanga baproblème. Donc Godé Lofombo amemanga na Braza, royaume eza na Brazzaville, royaume naka niveau tobetela ndule na niveau nabwakela na kiti nango na vie mo abengama non yo mafuko fo mibengaka na roi ndaka esanga. Ndaka eza elaka, promesse. Roi eza nde tomonaka king, mokonzi, oza comprendre? Donc oza mokonzi ya elaka. Donc roi ndaka esanga, ndaka eza elaka. Nazwa mpo namonaki eza bien, elaka ezopromettre, promesse na bikombo eza bien. Nazwa na lata yango quoi. Voilà quoi. Donc plus tard, plus tard, plus tard, bientôt danse à bazoka. Tenez-vous prêts, la danse la plus facile, ça se passe à machin, voilà. Et c'est quoi déjà ton vrai nom? Pardon? C'est quoi déjà? Ah, mon vrai nom, c'est Keti. Oyo kombo ya famille, hein. Kombo ya famille, c'est Keti. Kombo mama botelanga Keti, voilà. Voilà, tino relation nini entretenaka na baanimateur nyonso tu ya Congo, toloba Kinshasa te, parce que toza na République démocratique du Congo? Relation nini entretenaka na baJohnny Membe, na baRitinzel, na baJamaïque? Baza ebele, baza ebele vraiment. Ouais, toza en bon terme. Bamasa basala boulot bien, que vive la musique congolaise. Bamasa basala boulot na bango bien, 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 bien. Nalingaka bango bien, tosololaka bien, kitoko, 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 kitoko. Toza bien, toza bien. Oyo tout asalaka mosala bien, donc nasepelaka na ye, nayibi ata mwa mayele mo nde nazobwakela masa obwaka bien. Mponga natalaka nanga bavie tuna mombafu na Sport Macintosh, mais bamasa tuna question tuni nga, nalingaka bango tu, tosololaka bien, toza bon terme, voilà. Voilà, comme à l'accoutumée, toyebi vraiment artiste musicien Rwanda, si c'est possible kosala biso eloko moko, baabonné na biso nyonso ya Lembanza London TV bacomprendre que nous avons un artiste musicien na plateau na biso. Nayoki mposa kofiba eloko ya mwa sucre, nayoki mposa kofiba eloko ya mwa sucre, bonbon, chocolat, bazoka, iyaya, bonbon, chocolat, bazoka, ça se passe comme ça, toke. Nayoki mposa kofiba eloko ya mwa sucre, nayoki mposa kofiba eloko ya mwa sucre, bonbon, chocolat, bazoka, namela miel yaya, bonbon, chocolat. Mikolo towana danse ya bazoka, la danse la plus facile. Tenez-vous prêts, attention, mauvaise haleine, towana bafia minoko solo, bacameraman ya minoko solo, donc Apparemment, tu as des problèmes avec des gens ou comment? Oyale bazoka te, apusana pembe na chéri te, oyale chingome te, kozala presse kosolola na bato te. Zwa somba bazoka, siya bazoka, epesaka saveur na munoko, elongolaka solo ya munoko. Totafuna bazoka, tolia bazoka, ça c'est la nouvelle danse. Hey, deux fois te, oyo eza bakiname, oyo eza bachaliser, ça se passe à machin, ok. Danse ya bazoka, tokolia bazoka. Bravo, bravo, bravo! Danse ya bazoka, voilà. Danse ya bazoka ezoya, tenez-vous prêt, tenez-vous prêt. Na eloko mosusu wana babeta mapoko mai, danse ya mapoko mai, tokobina mapoko mai dendo. Eloko nasali mikolo ya dendo, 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 bamama dendo, mama na biso aza na dendo, dendo, dendo. Est-ce yo oza na dendo, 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 mama dendo ezoya? Vraiment, artiste. Artiste aza na biloko ebele. Je vous avais dit que c'est un artiste très talentueux, hein. Aza vraiment na batalent ebele, mais pourquoi ne pas kosala kaka orchestre moko? Peut-être baza na poso former mpe bango. Te, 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 orchestre eza pasi na biso, orchestre eza pasi, eza charge. Orchestre na biso ya blague te. Nga na wana bapeti na ngai, donc bapeti na nga bafantôme, baza 3 filles, 3 garçons, yango tosala bango clip, voilà quoi. Donc orchestre sikoyo te, tobimisa na plan, totala ndenge epesela quoi. Po ebele batalent nyonso ozofandisa ngo epa na yo moko vraiment. Non, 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 orchestre eza pasi, ma sœur, orchestre eza pasi, kosala blague te. Omoni manager na ngai na Autriche, Thémologie Peuple Mundibu, Thémologie, Thémologie Peuple Mundibu, Thémologie Peuple Mundibu. En tout cas, soki eloko mosusu ya likolo, merci. Baconseil ozopesa ngai, Eva Mwari, Saint Esprit, Eva Mwari, Mare Tabu Fatu, top modèle, baza ebele, baleon Mboma, mokonzi ya Autriche, bayesinga Rwanda pa kosala orchestre te, komeka kutu te. Oza comprendre, batrésor pembele, le mbatable, babi kosala orchestre te. Donc wana kosala orchestre te, nanosaka bason na ngai. Donc nde nabeti eloko na obimisa yango ya mibale, daso mapoko ya dendo ezoya. Est ce que yo oza na dendo, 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 mama dendo? Est ce que yo oza na dendo, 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 dendo? Ça arrive, hein? Préparez-vous. Voilà, bino moko bomoni, artiste aboyi na ye abima aventurier epa bana bato ke aza na bato, aboyi akosala na ye orchestre sikoyo te. Bino bato botunaki, parce que j'avais annoncé quand même na baabonné na biso ke tokoyamba yo. Balobaki, bato mosusu bakomelaki, toza na besoin to intégrer groupe na ye. Aza na groupe te pour le moment. Oh, bazali bakota orchestre? Oui. Kasi eza pasi bina fili yebisa ye ngai ke wandaka nazomona pasi awa, nayebisa yo full boss. Yige yige alembi, yige ntango azoloba na bino alembi, boza comprendre. Yige aye makasi, keba, yige, yige aye makasi, yige alembi. Merci beaucoup, artiste. Alors tokomi kokoma vraiment na suka émission na biso. Soki okoki kotala caméra na biso ya Dembanza London TV na maboko ya The Best, otangeli biso. Yele The Best. Oui, 7 étoiles The Best. 7 étoiles The Best, 7 étoiles. Donc esali na yo na oti bozomona na palais, Thémologie Peuple Mundibu, Léon Mboma, mokonzi Autriche. Si ozomona nga boye, eza grâce à 7 étoiles. Donc 7 étoiles ye wana, fo bokipaka mpe 7 étoiles, bana Autriche, Eva Mwari, Saint Esprit, yo yebi nde tozokoze. Léon Mboma, Léon Mboma, 7 étoiles ye wana. Donc 7 étoiles ye moto azobimisanga kitoko boye. Dendo, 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 bamama dendo, Wini Mayemba aza na dendo. Est ce que yo oza na dendo, dendo? En tout cas, dendo, j'espère que mama na biso aza na dendo, mama na nga aza na dendo te. Wana eza deuxième son, napesi bango, apesi elengi. Trésor pembele ya esm ya dadango ya bana, le maître de votre maître, Berado, prince de Zamunda, Berado, prince de Zamunda. Toke dendo, mama dendo, Fifisi oza na dendo, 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 bamama dendo, omba botongo oza na dendo, dendo ezoya, préparez-vous. Vraiment, dendo ezoya, bon, c'est préparé parce que ezoya na makambo nango. Alors soki toyebotangela biso trois animateurs ya mboka na biso oyo yo mo vraiment. Mbanza London TV avec des Brino original. Donc bokende na Instagram, bokende partout, partout. Donc boclique, boclique. Donc narivaka Spon Macintosh mpona nakomi niveau ya Bill Clinton te. Bill abeti basala danger, apelisi moko oyo narivaka, nakoma ata niveau na ye mosusu. Suvie nanga tuna mombafu, big one, koko maître oyo apesanga cri ya bazoka oyo ezobima oyo. Donc fe tococaka ne 3 aza na Londres, esanga Rwandaka natali Mondibu abeti tokobina wapi na lipeka, buka lipeka. Natali maestro Fabrigas Kirios, edie edie, maestro Fabro Kirios Kujarati de trop, abeti lokolo, nzoto eyebina te. Ah, lokolo eyebina pamba, asinga Rwandaka, napesi exercice bazoka oyo ya shingom, esalango exercice yango nazwaki, nasali nakomopanza oyo alie bazoka te, apusana pembe na Jonathan Banewa, Jonathan, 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 Jonathan Banewa, inspecteur Lopez Kipoba, Sira Mutombo de Jubek. Voilà, voilà. Voilà, artiste, c'est vrai, contrairement à Na makambo toyokaka mpa bato mosusu ya, parce que ngai nalingaka kozala na certitude awa na émission na biso. Ozotanga bakombo ya bato calmement, en tout cas toyebi biso, tanga bakombo ya baartiste, contrairement na makambo nyonso elobamaka na banzela, na babalabala, ke Rwandaka abudaka bato, Rwandaka azongisaka boye. Mais awa na plateau na ngai, Rwandaka azotanga vraiment bakombo ya bato calmement. Abwaki même ya cri ya Fabrigas lokolo ebina te, baza baanimateur mpe babwakaki yango lokola ye, mais il a cité les noms déjà ici. Mais contrairement na makambo bato balobaka, mais lelo siko car na yo, est ce que so récupéré yango? Na récupéra te, na récupéra te. Mama kobeta yango te, nateka yango kutu, nateka yango deya kala, nateka yango. Gloire à Dieu, ya dada ngwa, bana basololaki mwa onda moko ekoti, onda yango wana libanda. Donc onda se ekotaki nango. Bon, la vie continue, hein? Donc la vie continue. Ya dada ngwa bana, Trésor Pembele l'imbattable, ambassadeur JT Manzumbu, Natacha Gola, Tanti Kukabu, groupe na biso affaire Gola poto na poto. En tout cas, merci na nyonso bozosala mpona Rwandaka. Nayebi ke danse ya bazoki ezoya, danse ya bazoki ezoya. Témologie, peuple mundibu, koche koche koche, témologie. Eva Mwari, Eva Mwari, Saint Esprit, Eva Mwari, Saint Esprit, Léon Mbomba, mokonzi ya Autriche. Na studio nazotravaille na Neymar Sente. En tout cas, Neymar Sente. Donc olongwa nanga awa, donc nazokende mama mpona bafinissage, kotya bamabanga, bamastering quoi. Voilà quoi, le 20, bo retenir date, le 20 tozobwaka Ndombolino, moto azozwa plan. Donc Ndombolino leader, Ndombolino leader, ye moto azozwa plan quoi. Esika batiaka bango tout, esika batiaka bacollègue. Donc ya bulaki ye danger, makola moke boma te. Eza jour nanga, eza na wana calendrier wana moke boma te. Akoti kaka, bamoni ya suka, ya suka, pana komando ya suka, amona géri. Vraiment, en tout cas, abonnez na biso nyonso ya Dembanza London TV. Je vous assure encore, abonnez-vous massivement. Nalobi moi place moko, bo liker kaka tia, bo liker et puis bo s'abonner na Dembanza London TV et kozala bien makasi. Et puis le 20, c'est moi déjà. Et ça fait moi oyo. Le 20 oyo, donc le 20 oyo, le 20 oyo eza mabe makasi, parce que bagaulois tout, baguerrier ya Ferre Gola tout baza mobilisé. Donc babi Rwanda rappelé bima to nsima na yo, bagladiateur tout. Merci na Makauze Damba, Makauze Damba, merci, parce que opesi nga diplôme ya mbangalologie, opesi nga 75. Makauze Damba, merci beaucoup. Nazwaki diplôme na ngai oyo ya komeka na sheta, nakoti déjà baaffaire oyo. Merci na Tracy Yeleza, merci na vie na nga Blaise Polo, merci na chef na biso Mabuma Bas, Mabuma Bas. En tout cas, nazwaki ya diplôme na ngai 75. Merci beaucoup, voilà. Voilà, émission na biso ekomi kokoma vraiment na suka. Là, je salue mes vrais vrais Jogo Blaise Mutanda, vrai vrai, balobi Serge Babajiki, vrai vrai ya émission oyo. Merci mpona basoutien na bino de mama Odette Lisasi, maman Odette Lisasi, merci vraiment mpona basoutien. Toyebi te, artiste, soki oza na quelque chose à koajouter, moi dédicace esala. Ouais, dédicace napesi Lasconi Mbunzana, Dani Muzombo. Dani Muzombo alobi azomema ngai sople ebimi, donc naokende Turquie. Dani Muzombo alobi azala producteur ya plan. En tout cas, Dani Muzombo, nayokaki message vie na ngai, oyebi Dani Muzombo. Nayokaki Lasconi Mbunza, tobosolola maombe ezala. Donc napesi charge oyo na Dani Muzombo, ye mutu na azozwa nga charge, azozwa makambo ya charge wana tout, ceinture ya papa Hervé. Dani Muzombo, Dani Muzombo, Lasconi Mbunza, Lasconi Mbunza, yo oyebi kaka nde tozokoza. En tout cas, Dani Muzombo azobenga nga Turquie, nazoya Turquie wana kala mingi te, na makasi ya Dani Muzombo. Dani Muzombo moto azoproduire plan oyo. Donc Dani Muzombo azozwa plan oyo, azoproduire yango. En tout cas, merci. Mbote na Rebo, Rebo, napesi yo mbote. Ni nani? Rebo, Rebo, mbote ya trop. Blaise Polo, mbote ya trop. Napesi mbote na Tracy Eleza, napesi mbote na bagladiateur tout, napesi mbote na ya dada Ngwabana, fils Kelele. Numéro contact eza +243 81 89 72 958, +243 81 89 72 958. Mbote na Anderson Chimi na Ordre du Léopard, mbote na Pays Makambo Forme, Pays Makambo Forme, bilele bilele. Ah, toza na palais, na salon de douche na Bandal, siège na ngai yango oyo. Donc ntango mambo ebanda Kisantu numéro 3 na horoscope, donc siège na ngai yango oyo. Donc awa na salon, donc bozanga na palais, donc salon de douche ya Pays Makambo. Napesi mbote na Erik Sasa, napesi mbote na Jonathan Banewa, Jonathan Banewa, Sira Mutombo de Jubek, inspecteur Lopez Kipoba, Evanjo, mbote ya trop. Bango bakadra ngai quoi. Napesi mbote na. Vieux na nga Coq 6, bana school trombone, tonton Kimenga TKM. Voilà quoi. Est-ce que yo oza na dendo, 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 obiloko sika. Boyiba te. Ça se passe comme ça, deux fois te. Ça c'est la nouvelle danse. Ça se passe comme ça, ok. Jilike toza na dendo, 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 ba mama dendo. Ah, dendo, dendo, dendo. Mama na nga aza na dendo. Ah, dendo, ba mama dendo. Ah, dendo, dendo, ah, dendo, mama dendo. Est-ce que yo oza na dendo? Nana kendo oza na dendo, nana. Dendo, ba mama dendo. Nana kendo oza na dendo. Toke, dendo. Est-ce que yo oza na dendo? Oh, dendo, dendo, mama dendo. Voilà, à suivre, check. Voilà, bon retour au pays, Emmanuel Macron. Mikolo tobengo Macron. Bon retour au pays, Emani, vraiment, tozozela, tozozela. Merci beaucoup, Emani. Bambote, bonjour, na babone na biso nyonso tout. Nazo répéter, hein. Nazo répéter, bo s'abonner massivement na Dembanza London TV. Soki okoti na émission, o like. En tout cas, o like. Omona côté moko batiaka mo mosapi moko boye, kende kaka like place wana. Ekosala pe na DGB bien te. Napesi famille Gwabinzi mobimba partout où bozalaka. Napesi bino bambote, bonjour. Napesi bandeko na nga baswahili, bandeko na nga bangala, bino nyonso napesi bino bambote. Groupe ouverture, napesi bino mpe bambote ya artiste 7 étoiles. La minute alati casquette ya artiste, bambote, bonjour na ye. Ingénieur Manase Kuita, merci beaucoup mpona mosala. Joël de Best, merci mpona baimage ya kitoko ozopesa biso. Geti Samba, bonjour na yo mpe bonjour na Yvette Yayamba, balobi moto moko bien, mamuswahili privé et personnel, bambote, bonjour bambakuku nyonso partout bozalaka, napesi bino bambote. Patience na mwisi inami pas comme les autres, je te salue. Docteur Christelle Pembele, bambote na yo mpe place ozali. Destinée York Jolikina, napesi bino vraiment bambote partout bozali. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Là je salue mes bébés d'amour, Samantha et Doxine, maman vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Moi, Nadia GB, la femme selon Jésus-Christ, je vous dis déjà au revoir. Debrino original.